Les campopés en bande de maraboutage, tout ça. Ils ont la race au nini, ils ont basé au la question. Ils ont la mais ils ont la nini. Marabout, c'est un dorteur. Marabout, c'est un dorteur. C'est là vraiment va tourner, genre, quelque part, le prophète, on a un côté ici, on a un courant, c'est un mabé. Ceux qui vont dire que nous marabout, marabout, est pour nous, ça mon doté. Le compteur marabout n'a pas orienté, dans le schéma malin. Marabout, c'est pas un sorcier comme Ndé Batubakoyaka. Non. Marabout, c'est un guérisseur. Jeanne Nyon, son a béné. Ce que la mouille n'a pas tombé, avant de se faire, il faut qu'il n'ait pas croyant à marabout, abeti les zégi, abeti les ramli. Aïba journée, aïba smaïlo, aux andéni, makamune, au temps pour l'andéni. Ndé comme soupe, bah, rappelé na soi-disant prophète, bah, monsieur Bazarana. Toi dis si bateau bah mon prophète peut bazoper sa prophétie au revoyager au maintenant Charles le bois bah prophète voilà bah on est bah pour Salomon salité même les pasteurs là où va minimiser bah marabout il vient beaucoup là-bas au Sénégal bah pasteur d'Abisson ouais ceux qui n'ont cité bah comment on a bah on a cité oh yo mona voilà même si mon ami minga na Kinshasa c'est un pasteur Mbote mokili mbesi ngo ba ki ozali belé liboso étant donné que na bino haut-parleur bopona biso parce que tozali nzete ambila oyo wapi ba bande ko nyonso ba Afrika biso nyonso bana ya mama Congo to ko mpe ko solola lisolo na biso constamment ko salimi lelo que bato bazali ko kufa mingi surtout sali depuis to komana na koloba 21e siècle beaucoup fait ces mythes qui sont makasi par rapport pe ya bande comme sous pe ba comment déjà beaucoup famille mais dans 19e siècle constant wana lelo ezali ndenge nini. Quelle est la différence entre ba jeunes congolais pour permettre en bongo na bande ko oyo bazomara ba pays ya Afrique de l'Ouest par exemple ba bande ko ba na Sénégal bande ko ba na Mali bande ko ba na Bénin et consort comme réflexion na bango sur la réalité à vie et ça ndenge nini. Est-ce que Babang Ravi, Bafrontara vie, côté spirituel, tout côté religieux, Bafrontarango, de par rapport à l'éducation à Bango, tout solo là, na ndekonabiso libre penseur, tout côté naïe, un Sénégalais, nekobaoka moi mais Sénégalais, Rolobalinga la ndengenini, oui donc Congo tout ça toujours en Afrique, Akoli Awa. Toyoka un peu réflexionner par rapport à bande comme sous maramba ba zege otoyoka zege ebeta maka surtout ba côté kuna bokomona ba système de consultation bande comme sous ba za erosala mabe mais mindele ko to ba ba kolo carte mindele ba moko ba kolo ba voyance pour na nini teto solo la paix biso na ndenge na biso bo la démission ne bandeli tina suka je pense que vous retirez quelque chose mbote voilà mon kilomètre bezali kolanda yo okoki se présenter pour la première fois au parleur tout le monde est lingué, les solos nous intéressés biso. Alors mon kili o va bazota la yo, mais quand peut se présenter. Mingi maintenant matondo mingi pana yo, deko mingi matondo mingi pana on deko journaliste. Ngai comme on a ngai Tcherno Issa Mala. Je viens de Sénégal, né grandi à Brazzaville. Naïe ko montrer bandeko oyo mingi. Bazali na ba problème aux alliés spiritualité na ba makambo oyo esi ko komela biso ba être aimé to komi ko kufa lokola ba soso na mokili ne na ko orienter ba ndeko oyo ba éviter ba cause ya ba problème ezo komela ba na vie ya aux alliés spiritualité ne na ko beta lisolo yango na tondisa ba na presse na ngai na makambo na ko na TV na voilà donc au Colina Brazzaville ouais awa pe au passera temps ouais. Mais pour le moment, on est foutu depuis Brazzaville, et Kinshasa pour la Moussa. Donc, Awanakin, famille, combien de temps on passe à Nakin? Oui, Awanakin, Awa, famille, Zalinda, mais résidence, est à Brazzaville.
mais tellement bato balongoli nga depuis Brazzaville babisinga na mosala malamu ozosala nde ozolakisa bato nzela malamu il faut payer résidence na oyo ekoma na Congo Kinshasa lomoni naza awa na Congo Kinshasa. Donc voilà, alors constat na yo les kamba jeunes bazali kokufa mingi kozala pona nini? La plupart, surtout les jeunes, pas les jeunes congolais, le monde entier. Les jeunes bazo passer sous la makambo ezali spiritualité. Les jeunes tomi koti simingi na makambo ezali bilamba, na o ezali basi, na o ezali masanga. Yango ndezo créer biso agrégor ya makambo ebele, ba maladie kili pe ba jeunes bazo kufa lokola soso bazo boma ba pesa batu bali yango. Et pourquoi pour na ba jeune bazo tambolisa vie na bango na principe te o esengi bakoki ko tambolisa ngo na se amoki. Vraiment soki ba jeune ba comprendre vie na bango ndenge ke to koki ko tambolisa yango nde makambo mususu amabe kozala vers biso te to kozana lumière. La majorité mingi na mona ba jeune congolais bazo lela soko vandi na bango mingi kaka ah nga soki na sali boy nga soki na sali boy nga soki na sali boy nga so na sali boy. Pendant que vous avez la bonne, vous avez battu nzela na otambola ndenge nini makambo nini osalaka soit au fanda au salle des examens de conscience oluka oyeba nini oyo eza kosala yo bongo problème nini oyo eza orienté po okoyaka na ba problème ndio koyeba soki okie na bamboka na biso par exemple na kia na Benin soko moni jeune beninois aza pauvre lokuta. Oh, mais pauvreté pesali non. Solo moni jeune béninois, aza pauvre eza lokuta. Parce que ayeba ko sala rituel na vie na ye. Ya ko évoquer ba ancêtre na ye. Ya tongo nyonso soki ala muki. Da journée ka ba lubaka po mi ba nzambe pa ba tela mo ko fosa nini. O mi ba tela. Jeune nyonso na Benin, soki ala muki na tongo aba ba ndoswana ba. Il faut qu'il n'est pas croyant na marabout na ye. Abetile ezegi abetile ramli ayeba journée na yeba smaelo be ozandeni makamune otambola ndeni mutu soki oyebi makambo wana na vie problème ozalela oti na vie ozana ba principe ebele otambola mais bandeko mosusu mpe bazalaka mpe na soi-disant baprophète bamisusu bazalaka na bato adisi bato bamonaka baprophète mpe bazopesa prophétie orevoyager maintenant genre lokola bato baprophète wana bango nde baye kosala monde salité. La monde salité. Pourquoi il y a un prophète mais fin est stabilité? Parce qu'il y a beaucoup de temps. Un prophète fin est stabilité. Il y a des souffrir, aux autres qui ne sont pas prophètes aux autres personnes qui sont bons. Mais tandis que il y a des pas prophètes aux solutions, aux sont en tout cas, aux sont balupang, aux arabiens. Mais il y a des gens qui sont à 100 fois qui sont prophètes. Ok, pas prophète, on a assemblé le local ici. Et aux hommes, ma lignée, ils ont dit il faut que c'est pratique. Ouais, pour ça, la peau, ma campagne, c'est la musique. Il y a aussi que ça moutuna, au tiers le boko, le bina moutoukino, au monde en réalité. Bah, tu as la salité dans le monde. Voilà, bino siko beaucoup la ranegi netio, babanda ko la kisayo depuis bon mois. Tout n'est parce que par là, émission tenait dans le bain et bandeli. Bande copé sur baro comprendre moins différence. Nous aux hôtels ça bande jeunes en Afrique de l'Ouest. Netio ben on parle de toi par rapport à ton expérience. Au colindingi nini. Ba parents ba initié to yo mo ko de ko fonze la na. Nga depuis la bota maki depuis na za na kati libuma mama na ngai. Azaki déjà na bige soki na mukina oza homme spiritualité. Parce que bota mana na mukina zaki déjà batem ya bakoko na ngai. Maman n'a pas vu dans l'hôpital, à au monde à bord de terre, mais à mon moteur de terre, papa Oyo, à petit papa n'a. Voilà, docteur Oyo, c'est tout le monde. Oyo, docteur à son bout de terre, mais à son monde il y a papa à petit papa n'a. Ils ont déjà pouvoir déjà avec des pour incarner dans la carte. Et on a bimi, avec petit Sénégal, on a porté à l'âge de 8 ans, 9 ans. Na geti na Sénégal na nord bayi Sénégal bayi nord lokola océan na bino zala na kende kuna bayi osala ma incarnation ba croyant baza kuna ba maître spiritualité ba marabout baza kuna plus de 20 balobi mokonza kota koko na ngai Njokuba c'est un premier marabout sénégalais koko na ngai Njokuba
soki na kosi bandeko sénégalais bayebi histoire njoko ba bayebi so yene mutu asala sélection ya bato ba West Africain bautaki Gambie, Sénégal, Mali oyaka kotonga ngai koko na ngai. Moi je suis père, je suis sénégalais père. Mofanda mingi na ba désert. Nayebi Sénégal, nayebi Benin, nayebi tout s'est passé na Sénégal. Voilà, nalika mpope ya mbama bande ko bayo ko apeka ba maraboutage tout ça. Izala rasko nini ba msuba zo mitu na ma question. Na monga o po baye ba izala malamu za mabe mais izala nini? Marabout c'est un docteur. Marabout c'est un docteur. C'est là vraiment ba tourner ba genre que le gars ba prophète on a ba côté si ba ta ba croyance ya mabe, so ki ba ki mutu ba bengi mutu marabout abe marabout ay ko na bebisa mutu te. Le compteur marabout nazo orienté bato baza na schéma malamu. Marabout c'est pas sorti comme inde bato bakoyaka. Non. Marabout c'est guérisseur. Un vrai guérisseur c'est marabout. Même les pasteurs là où va minimiser ba marabout. Il vient beaucoup là-bas au Sénégal. Ba pasteur d'Abisson. Ouais. Ceux qui n'ont cité ba comme na ba on a cité. Oh yo mona. Voilà, même si mon ami minga na Kinshasa c'est un pasteur. Moi je ne connais pas. Ayekuna miminga wana landa baza pasteur. Posa na yini. O demander nga po wasala yini. Posa na yini, po ye pasteur yesko marabout. Posa na yini. Ayesi ko kolukali pa na biso. C'est que vérité ça pas ba marabout. Yé pas na yo lobika yo luka vérité. Ayo luka vérité. Azo guérison bikisa bato. Mais aux hommes de pasteur aux soumission par Dieu aux croyants nzambe. Ça mbena nzambe opé so guérison ta bika. Mutuna pota mbasu bakine na église basambela ye. Mon papa pasteur on est ka usapota. Faut ayo luka ka ba marabout. Pe ba o bazali ba vrai croyant. Peut-être que ba marabout o bazaba escroc wana ba olia ba mbongo bato. Non. Faut pas ba vrai croyant ba o ba yebi secret ya makambo eza ya molili. Namona ebele ba pasteur ba marabout ba ole kana te. Makambo fusu ba olo ba bazo fabriquer eza na sens te. Ça n'existe pas. Dans le monde de spiritualité, il faut avoir conscience na esprit na likambo ça li sa mutu za pe ke oyebi ke likambo na sa mutu. Kis na ngo eza bo. C'est ça. Autour pasteur au locali n'est pas là. Oui, il le dit vérité. Voilà, c'est un grand pasteur. Mais est-ce que peut avoir résultat il y a voilà, ça a eu résultat. Comment rembourser pénis? Ce qui a eu résultat, na esprit congolais na mona kala kani singa na prison. Alors par rapport il y a ningo mona ou bien moi mingi bayara au lobaki ba pasteur ba ngo pesi ya ba ndenge moko na ba musicien ba ndenge mona ba tout ba lora. C'est tout comment tu comprends un peu. Depuis j'ai commencé les histoires du marabout depuis 2005 jusqu'à maintenant. Il y a marqué que baza ba pasteur, je ne croyais pas, ba pasteur, ba musicien, ba joueur. Pas en politique là on a habité. On a atteint le toit. De chaque jour on attend. Chaque jour. Bon, Zégué, parlons des Zégué par rapport aux camions maraboutage. On a bobé de maman, on peut passer à la Zégué. Les Aranini, mais qu'est-ce que vous expliquer? Tu sais, on a la voilà, on a voilà, ouais. Bon, Zégué, on est là, tu vois. Les alliés, ils ont coutume africaine. Pour eux, comme la puissance, et comment ils jouent rôle dans le Zégué, il faut pas ça l'incarnation dans le esprit au Baïa, pour Balaxa, pas sa voix dans le Zégué. Il faut aussi la mot, genre pour hier, le coup, la gloire. Ok, bah tout va bien le sambo, bah ça l'incarnation. Ni continue à Zégué, ni au bandit, pour bêter la plus bateau. Et ça n'a pas porté belé Zégué, vous avez la message belé, ça va Zégué, puis à mon épée, ça va tout vite. Là-bas à Benin, mon union ça va bien Maliban dans la Bouna, il faut bêter les Zégué. Bateau bazana bazina Benin, bon et du ça. Zégué est puissant. Sur lequel la histoire islam, prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, abatami na libulu moko boy batu bazo luke ba mo na ti ba ki ozo un vrai marabout moko beti Zégué la ki ke mutu bo luka batami a. Sur les aïeux lo za lukuta, mais ni ça la te ni la ça te. Alors, on a le bébé, même dans TikTok, Facebook, YouTube, tout ça, consultance.
tant que je la écologie que moi mon limo tu peux incarnation tu peux égrégor et contre il y a Zégué wana monter au bételi Zégué vie naïe est-ce que à cause après la répercussion après doté non pour bande comme ça sur monsieur banga ka bien ba mitu na ba question avant que ba ça la ba pratique wana non Zégué ou bien ça nini so na robom sa question na milimo wana ba kota na vie ya mutu wana to comment ko boye non milimo wana ba kota na vie ya mutu wana ti ngai ne mutu nazo beta Zégué ne na ko sala incarnation ya milimo wana ba ko lakisa nga vie ya mutu wana expliquez bien tout comprendre ti vous comprenez ti Zégué za ngai yo yema oza mutu maladi pa na ngai ko mitalisa milimo na ngai lo ngai kota na toto ndeni ngande moko na osana incarnation ba esprit na ngana bengi ba kiti na Zégué ba monde ba orienter ma ke ndeko journaliste là za bongo azana problème le problème les a beuti à travers ba esprit na ngana ndi ba orienter nga eza nde utilité ya Zégué ya mwana eza te ke molimo ngana osali kokuta na kata ko na oti ngande moko ndi na ko sala incarnation ya Zégué na même si na osala tasbih na osala avance na ko iko expliquer au fin ndo vandi bongo même si na kuta na oti na fina ok pour que bossa lango et c'est que bossa lana et le simbi non la kisa o ezali o tombe la momuke ezani tasbih donc le quoi tout le monde a catholique pe ba za na chapelle na bango et tasbih ezala ba prière na mo pe ko iko sala pona yo moko muntu pona bato pe bazoya pa na ba prière ça dit yango idaka ya mosani yango idaka par rapport que la prière de autant ma fête vous à la prière aux autant nombre bruit faut ça la mon chapelle pour compter ba momanao tant au kokoka ça dit cérémonie na les Zégué za bien attendre na mo ko yo sala mo cérémonie Zégué za ka forme pe ma yakati Zégué pe ba sala mo na mabele ba benya mo ramli yo pe si kombo na ba nzi otala vino na mabele to nyata ba nzi otala vino wana ndeni ba ozo mabele moko spécial ba zo ba tshana kale ba to ndeni mabelo ka ba bimika na singa mabelo to zo nyata kaka ezake na zui yango déjà po banda to vanda kezala ka simate bien karo menga na oki na zui ka mabele na chango peut-être au place on a la sala musana na ba kiso mutaye na banjo sela o cérémonie to benya mo rameli na banjo tra makambo eza ya vina na zui biso so eza lukuta o yebisinga so eza réalité o expliquer eza réalité. Voilà ce que makambo boyoka monde na matoi pour te yoka rappeler ba prophète mususu azu vision d'aigle to pe mutu mususu azu basa ko souffler dans mambazo no ba akomona ta mutu tina hotel c'est comment ba yeb sabino mambo na matoi ba tonga ba bima ba ko mona bango to voilà ndeto solana makambo eza yanga na yo osolanga makambo ya ba prophète wana ti po baza ba croyant makambo molimo ti eza mutu mobimba yebi kaka de verset ozali ya livre na ya banzo telemisi bato ebele azokosa bango so bayebi makambo eza molimo baoya pembeni ya koluka bamarabuti mais misusu babimisaka bambongo na basa bambetu misusu mpe bamona bato na bahotel oyebi yango to j'ai vu prophète moko na tv c'est un branamiste na pani oyo basalaka na youtube na pani oyo batiaka mabunza prophète asengi 1000 francs asali incarnation abimisi mbongo est-ce que prophète okoki oteya bana nzambe makambo wana prophète okoki olakisa bato croya bato baza na nzela wana asali nini abimisi mbongo na kati ya panier mais biso toyebi mosala na bango baoteya bato ka makambo ya jésus mais prophète okomi lokwa so bamarabu okomi osala bamultiplication eza ya mbongo na kati ya église mais alakisi eloko maître na ye atia na bakoma na bible abimisi amultiplia biloko kolia mpona bato sikoyo prophète wana soki olanda émission oyo otalanga nabengi ye aya sampani wana aya maboko pamba nabimisa 1 million de quelques francs congolais na nzoto na 2 millions de francs congolais na nzoto na ye na mutu na ye na prière moko kaka sana bela na toka na benga jésus mbongo ya bimisaka yo siko lancer défi ouais aya paradis olukelanga prophète olbia c'est wapi asa prendre miste asalaka bacha ba TikTok na TikTok vraiment non la tokolukango je pense paradis olukela biso nini comme ça to chango aya 16 000 francs bimisa ki wana ya ba bimisela 2 millions et quelques francs congolais
Nazana Kinshasa mais na kobi misata ata 500 000 francs CFA. Mais est-ce qu'on a qu'est-ce que vous bénéficiez na vie à moto il y a des répercussions té milimo wana oyo bazo bimisa mbongo après ba ya osenga ba lia moto. Vous croyez quoi? Vous pensez quoi va alors? Boya kana kati ya sanctuaire, boya na kati ya temple. To senga déjà droit ya cérémonie na biso. Ezaka po yo longwa na makambo tikala yanga. Na sengi yo 100 francs na yo na biso tia na kati ya kaliba. C'est ça que pour na longolo na kati ya likambo eza yo te. Likambo wana eza yanga. Yo pesika problème non na traité ça le quoi ndo zobelo ke ba tuba otonga est-ce que yo moko mi beta tonga te moto robeta otonga za dorter na bi kisi ni na opesa ko bika yo longa na ngam yo ko mozela ka oza bonne guérison et bobi tumba moto wana yo bunda ngani na bunda yo bi misi mbongo na bi misi ba droit ça ke ponga na sala nyonso ezaki pona sala nyonso babiloko wana soki ba mettre marabu bolika ba TV bazolobila makambo wana vraiment papa mingi na misedi na munoko na misedi mingi na kisango na ba parole mususu na koloba ngo na lingala vraiment ti na loba lingala mais na misedi koloba kisango na yoruba munoko na biso ya ba popo na misedi mingi koloba ngo ya ona ngana bi misama loba mususu vraiment na okokati ba mettre marabu na soki ba tamboli pena na temps normal na logique ou ezaki na courage spiritualité ba ozala mal répété. Escroquerie leki hein voilà bato babaye maman moko ucho ya pa nanga alobi mettre marabu moko c'est un marabu alobi kombo na escroquer mbongo abeteli maman ngo beteli pe mo ba scène c'est Camerounais asala na Vodacom c'est Camerounais asala na Vodacom. Une Camerounaise. Pardon. Oui. À ça là on a fait d'accord. Ah. À quel problème on mais le problème on a qui. Mais tu sais que beaucoup batubélé bazo souffrir dans marambango, mon pas talipé mon tout quelque part ou bien écouter na tout quelque part. Mais en fait de compte à ce que le rôle la maman wana. Voilà. Yo to lo bani tant yo continue na kati mona ki ke asala ki musala to asala ki musala. Maman wana raye pa nanga. Na senye mbongo ti. Déjà les premiers jours avant Solananga abandonné de go betelanga masola l'autre là les mettre là maman on a betelinga les sone et c'est no créer conflité non on a créé conflité na lobi nae na moni ete nga na uti musika muto meminga awa ndala kisinga yo na ebiti soki 500 000 combien dollars soki combien wana. Combien? 500 000 dollars. 500 000 dollars? Ouais. Ah, est-ce que c'est vrai vraiment? 500 000 dollars. C'est un cadre quand même. On est commis 4 il y a 1 million. Azak cadre na Vodacom. Cadre, j'ai travaillé dans 500 millions de dollars. Na ebiti. Allo banano bien. A cause appel ndera makambu na ye. Azaba ba muni mususu kotela kimbongo. Po batu bazana mbongo na mukili bazali. Yozo mona zanga tina mais aza patron. Même si petit frère 500 millions de dollars. Même si il y a 1 million. Beaucoup matina point, au moment on a pompé sa moto. Même ma banque. C'est le travail au bail qui n'a pas. Et quand on a procédure, ballon procédure, bail procédure. N'est pas comme appelle à monter. On a pour monter, on ne pas quoi pas causer mon tout likambu. Monter on a PCPT. Oh il y a le bipananga. Mais maman n'a pas n'anga PC combien. Naibise kende mona na makambo na oya kipananga amoni makambo na mara bisinga mete vanda to sa sous dossier mususu nazo ki 100 francs na été asomeka ozali droit na ya temple on a senga ki c'est ça na sali musala na c'est tout voilà conseil na kopesa ba maître na fingi binoté na lobi mabe vraiment pour na binoté ngai Tcherno Isamala na vraiment ko like ça va mettre spiritualité au bazali trop bas classe boye ba ko orienter vie na bino na logique bo sali sabatu ba pasteur bazonginda pour bazokota parole à lokuta makambo etanga na kombo Jésus bino ba mettre bozana vraie croyance ezali ya spiritualité ba banga ka bino ba respecta ka bino bozongisa makambo na mesa bosa musala bien même ba mettre bazana bokoko ba mettre bazana islam ba mettre bazana christianisme bozongisa makambo na bino na logique ebele ba ole kanate vazolo bebele atondi si français na monoko mais la monde spiritualité za moye bilogoti koyeba comment sikoyo na kati koyeba ko salisa mutu yo par rapport à initiation na yo elekana ki ndenge nini initiation na yo parce que yo mambo nyozo lo bana ndenge que ozoko ko talisa que mutu tamsu quelque part et simba kité pa na yo simba ki comment est-ce que comment ki na nini wana pouvoir wana yo zion wana pouvoir wana uti depuis Sénégal
te expliquer les bandeliers. Tina libu avant na bima na mutu na zaki dans mettre spiritualité. Ya na bima na mutu liko konanga ye apesi na pouvoir. Maintenant Tina OK de Sénégal à âge 9 ans 8 ans. Avec aux pouvoir. Pouvoir n'a pas ça manama. Plus de 20 marabouts, 10 marabouts, c'est histoire vraie. Plus de 20 marabouts, 10 marabouts, des grands marabouts de Sénégal. Ba o salanga cérémonie na kata mai. Ba lui mo konza na mboka o. Ba din sa na mai. Ba salinga cérémonie na mai. Ba betelinga zeke ba salira mli ba sali ba o ba bikila o esenga ba sala wana. Ba lui mo konza na mboka a. Pona bana oyo koko na biso aboti. Muto imité makambo nyonso ezali esprit ezaka ngai. Ezangai. Est-ce que koko est mystique? Très mystérieux. À Sénégal na peso li solo na eti. Ba Sénégal au bazaba ba beta njoku ba mona histoire koko na ngele ka petit lelo na ba histoire à Sénégal. Koko na ngamususu na Sénégal atambola likola mai ba ifal. Koko na ngamususu na Sénégal Serigne Touba a solo na Lyon na kata cash. Lyon allié été. Lyon allié été. Koko na ngamususu na Sénégal ba Ignace a Gangi mabele toboki sali tourbillon ma il tile les en Sénégal. Bat bakina khawlak na Sénégal ba yebiango. A Gangi ko ganga kaka ya pamba et sali trou. Na khawlak. Wana ba koko na nga na tangi ba kombo wana bazaba vunga ba koko na nga. Mais est-ce que le lot va pouvoir wana peser au salaire solo parce que bande ko ba mona les lots apparemment les gens parlent beaucoup mais bon, réalisation moi c'est dit à quoi aussi vraiment chez moi je parle pas beaucoup. Na yaka ko orienter bato o ya monya kozana besoin na volonté ya kolananda lande mission ko ya pa na nga akini pe na ba pratique o na lobi na sali saka aoya na opesa numéro na nga o mona makambo na zolo baso eza lokuta soki pesa. Mais il y a eu les années c'est quel schéma osoko ko apprendre mutu ndenge rozala ou bien bato oyo comme mambo soit il y a escroquerie soit il y a bato bazo c'est ba sacrifice to comment te comprendre pa na ngai nazola kisa bato nzela oyo ezali nzela malamu nzela oyo koki ko gagner oyo bato bazoluka pona mokili eza na trois choses biso ba être aimé to luka na sa mokili o toningi mbongo toningi mabango toningi libala so vani na kati ya sentuel na kati ya bureau na yo même si on est sur na bureau na yambaka bato baza mibali yo mbapi bato baza basi ilo bato baluki na mokili ya mwana yango tema bato baningi yango tuna mokili biso ba mettre auto zali ba mettre spiritualité il faut to sala makasi to zala pena ba croyant makambo na logique to peut orienter pe bato pe ba mona guérison ali kambo bana ngo déjà c'est ça. Oh nzimi même si ba marabout baza na posa batanga spiritualité pa na ngabaya. Aux ala catholique, aux ala musulman, aux ala chrétien, aux ala nani. Tcherno isazali. Na otangisa. Zotangisa. Ah, voilà. Soubassement ce que les années par rapport à Ndeko va comprendre. Est-ce que Ndeko Moto Azali rose chrétien Kokikoya, est-ce que Moto Azali bouddhiste Kokikoya, Moto Azali musulman chrétien ou bien pardon Moto Azali chrétien ou bien ndenge déjà bazo monde des choses là qui bazo comprendre que mingi pe islam to ndenge nini. Islam ezali religion là. Islam ezali religion là. Donc bino bosala vraiment makamu ndenge oesengeli. To apprendra que ça rampe na deux branches na islam. Yo za na branche nini? Ngana za na branche wana o yebi ozo penser. Voilà. Oh bande ba islam za na deux branches. Voilà. Oh ya mbangu bébé nini? Na habite vitesse à jeu. Ouais. Oh balba que oh bawana o ngana za. Nazana o ya vitesse à cheval ou beti film en bandimba. Ah, tu qu'est-ce passe voilà. C'est sa place ngana za. D'ailleurs ni mano vitesse. Ouais. TGV. Ouais. Donc aux a posé les camomo boy chocho. Ouais. Ngana lokola métro na Sénégal, okoti na kati ya métro vitesse obimi na mboka mususu. Ndenga Tcherno isaba. Wa simarango ndenge nini ba charge ya bongo. Beta raté, beta ko. Soki beta ngana so na ndeni. Yamsongo mona ngana za craquer na esprit na za libuma. Mais eno so na saki ezana ngo pesa na ngo laisser normal ki apona moto nyonso ya obusana. Aza guérison na makambo za ngo besoin. Na iba mettre belo batambo sa makambo na mboka o. Comme le rôle à maître Rajab Mala, comme le rôle à maître Chika, va mettre Belonga na yebi ba orienter ma amna bango.
Mais yo za jeune tu vas mettre Chicago bango ba teka ba mbola ba né voilà aza kokote aza bien jeune kasi yo pe yo za jeune yango pe na loba pe na zo bangela pe yo po teka po baza na énergie na bango oyo ezo orienter bango baza na logique yo énergie no ce que ça ni ne esprit ça il a ou bien yo moko sacrifier nga moko na sacrifier nga moko énergie te vous avez l'esprit là. Voilà, tout comme Manasuka, alors bandeko bosanga na wapi alors par rapport à bandeko na mouvement libre et penseur ceux qui bandeko place bosanga na bosolaka, c'est comment et tu es comment peut okabwana yo. Pour le moment naza na place fixe au Vandate pour naza mupaya, naza logé na hôtel Africana Palace. C'est Willeri. Naza wana mais moto a omonanga na opesa numéro nanga ya téléphone waza na besoin monanga na opesa numéro nanga téléphone ezali 097 66 48 307 numéro nanga yango wana ya Tcherno Isamala. Voilà, merci beaucoup, merci. Il y a repassé conseil ya Souka. Voilà. Au repesa ce qu'on a ba jeune. Autre le bail que par rapport à businessmen, ba jeune au ba Afrique de l'Ouest n'est pas par rapport à Congolais. S'il y a quelque chose qui manque, tout le monde peut conseil ni nyoko au pesa. Conseil na kopesa na ba jeune nyonso surtout na Afrique centrale ba jeune ebele baza ba négligent makambo ezali spiritualité. Akola mukana tongo akina kwa ya banjo beta masolo ya Cristiano na Messi lokwa bakutana. Maintenant ce na tali CV na été a habité ndenge ni na lamuki nini yoko milena 12h. Avant là, le problème ni woyé là a habité. Ce que la mouki na tongo, na koko pe sa pratique à mon père. Oui, allez-y. On a ma gêne. Ce que la mouki na tongo, otoka mai oyo. Et bi marali bosso na pompe na robinet na bino, otoki yango, otiango, olobi tous les problèmes na oza na mo besoin. Ce qui ba ma parents na ba kufa au sale incarnation comme on a ba on a kata ko pa mai wana. Mususu sukoli yango mususu meli yango. Soki pe boza na posa boza mai o ngamoko nazoteka na uti nango depuis nord na Sénégal ezali à partir numéro na ngai mai on a pe orienter bino na ba musala mususu boza na ba problème pour mutaza na problème morote akoya dossier ya komi dossier mususu ba koluka bakutana ngane na orienter bango pe bato babanga zege belisa mutu liboma wana mai ya air ni yango ya tongolo bima ya pompe. Mais mutu normalement mutu mso yo bima 0 air c'est la robinet normalement mutu mai air nini papa mutu normalement na natina biso ba être humain mutu normalement faut la mungara 4 heures mon peuple on a fait bêta pour 3 heures tozala na journée mususu 4 heures no komi journée faut mon peuple on koto na ndoto so kita ozongo kindo la na faut la mukana mon peuple on koto na ndoto poto donc tout le monde ba initié mingi bazala bon temps balala difficilement ou bien air wala tam suba msuba bimi ou bien zo méditer voilà mon peuple wana ya kokota ndi ezaki ya ozofungola pompe robinet na wana ozima wana poneti biso na bamboka kuna mingi to sela ba mai ya so expose ali vraiment OK numéro na ngai bato ba koninga ba mona ngai maître Issa Tcherno numéro na ngai zali 097 66 48 307 numéro na ngai Tcherno Issa yango wana na koto bandela ngo lisusu numéro na ngai zali 097 66 48 307 numéro nanga yango wana ya komona ngai. Merci beaucoup bande bolanda kibiso belé la grande équipe. Il y a haut-parleur accompagné kibiso ndeko à l'équipe a PCMP makanisinaye par rapport il y a constat il y a ndenge bato bazali ko kufa belé bazali ko banza que zali ko zanga koyeba etamboli mabe par mais garde bato na bato bazali na oya bango culture bazali na oya bango lo lenge ya komema makambo singeli top mekabo penser yango libre penseur a pesio yaye paradis azaki na sima caméra kele sibasaki kuna na rédaction na montage grand merci na ba fidèle téléspectateur na biso au parleur bo s'abonner bo partager bo commenter bo tel biso makanisi na bino ndenge bo sala ngo toujours ensemble Petro eba kokutana Naba, numéro Msusu, n'est toujours tout ça là. Quant à moi, je vous dis bye bye. On se retrouve au prochain numéro. Merci.